Sika watoke na ngambo ya Rwanda, eske vous allez na moto ou ya koui koloba et taza surpris comment na Paul Kagame ko gagne ba élection. Ngai naza surpris te parce que ça fait 23 ans azali président, na yango et kamusinga ite comment na ke a gagné le susu Malawi. D'ailleurs, tant ba élection yango zalaki koya ba média étrangers nyonso bazalaki koloba ete ou yuzali na ngo ba élection te. Ako gagne na eka kapo a nyataka na déjà ba adversaire na nyonso. Les lobes africains mingi bazali ko admirer Nenge Kagame azali ko bongola Rwanda depuis génocide balobi ezali pays africain le plus propre. Électricité ezali stable, banzela ezali malamu, maya komele ezali ko bima partout, bakisa lisusu bazali ko produire ba laptop. Na yango ba mboka mingi africain bakomi ko ta la Rwanda lokola mboka oyo sala makambo oyo esengeli. En même temps, les amis naba africains et belé ou bazali na kanda comment na été Kagame mazali ko bongola Rwanda na bomengo ya ko yiba na Congo. Lokola binu nyonso boyebi ete ezali na rapport ya Nations Unies ezali ko loba ete Kagame pe bamboka misusu ya Afrique bazali ba responsable ya bozangi kimia na Congo. Ete mingi ya bomengo oyo Kagame azali ko salela pona ko bongola Rwanda eza ko wuta na Congo illégalement. Eza lokola bazoko yiba ressources na Congo pe ko bongola Rwanda. Binu nyonso boyebi été Congo ezali pays africain le plus riche na o Italie bongo bomengo ya se ya mabele. Congo ezali motema ya Afrique bomengo ebele banyama banzete biloko nyonso mbongo ezali kuna ya kosakana te moto nyonso alingi eteni ya Congo. Lelo atako Kagame azali kuboya kondima yango ezali na ba rapport ebele ezali koloba ete na tango ya genocide ya Rwanda ba milliers de Hutu bakatisaki na ngambo ya Congo e Kagame azwaki bongo support ya administration Bill Clinton mpona kolanda bango ti na Congo. Kagame oyo amemaki rebellion ya Batutsi akomi sikoyo mokonzi mpona ye ba Hutu bazalaki lokola ba menace mpona Rwanda. Na absence ya justice azalaki kobongisa revanche moko ya makasi na Congo. Arme na ye ezalaki kobongama mpona komasakre oyo ba expert bazokondima ete ezalaki ba milliers ya ba refugie oyo ezali mboka ya bato misusu kasi ba envahir Congo bakoti na Congo na pretexte ete bazali koluka koboma ba Hutu oyo bakimaki kuna lokola ba refugie. Et bien sûr, baboma ki bango na ba camp de réfugiés, ba Hutu oyo bazalaki ba combattante, bazalaki pe ba soldate, kasi ezalaki mibange, ezalaki basi, ezalaki na bana, pe ezalaki na bato ya bokono. Et Nations Unies ayebaki yango malamu. Nations Unies ayebaki pe gouvernement américain ayebaki. Gouvernement américain ayebaki kasi atiki Kagame asala po ete bamoni ete bazalaki coupable na tango ya génocide na Rwanda. Basalaki effort moko te ya koluka ko investiguer kasi ba permettaki ete ba investigation ezala bloqué. Ba leader ya États-Unis pe Nations Unies bakangaki misu na bango batiki Kagame a envahir Congo elongo na moninga na ye Yoweri Museveni. Le problème est celui kaka wana te zana ba rapport ebele ezo koloba ete balandaki kaka ba Hutu te kasi bakendaki bongo mpona bomengo ba minere ya Congo. Eza kaka Rwanda te Uganda pe envahisaki Congo. D'ailleurs eza na 9 pays oyo baza na ba force na bango implanté na Congo. Rwanda pe Uganda bakotaki bongo na kati ya Congo kozwa penza nkita oyo etondi bongo na Congo. Ezali na ba rapport ebele kolakisa ça et que Rwanda azali ko jouer les pions majeurs na bozangi kimia na Congo. Rôle ya États-Unis ezala ki direct ya ko soutenir Rwanda. Na kenda ki na Rwanda na tango ya invasion ya Congo ngai moko na moni na Butu nenge minduki minene eza ko kende ko kota na Rwanda. Tozala ki na batu na terrain ba expert o bazala ki ko entraîner ko former ba troupe rwandaise pona ko envahir Congo. Kasi ba dirigeant ya bamboka o mibale ba wanganaka. Tango na tana kina Paul Kagame ne bandeli ane oyo awangana ki implication na ye nyonso. Bo accusé bisote na makambu ya RDC. RDC za ya kobeba na maboko ya ba dirijan na bango.
on the hands of its own leaders. Dans l'entretemps, depuis l'invasion ya Congo, plus de 6 millions de personnes na est ya Congo baboma bango parce que domingo ya Congo et les kimingi nazolo ba moto mokote moto mi balete kasi nazolo ba plus de 6 millions de êtres humains wana tozolo ba za 7 ans passé batuming bakanisi ete na mo ya lelo au moins 9 millions de personnes baboma bango parce que guerre ezo continue. Est-ce que ezalina eloko moko na mokili ezolo ba ete presque 6 millions de noirs bakufa biso to fanda kimia ezana rapport moko te na ba ethnie abato bazo boma ba congolais ndenge baboma ka bandindi ndenge boma ngongi na poswa nzoto po bazwa accès na besika ya ba mine wana. Ba mine wana zomona batu bazalaki kofanda wana. Bitumba ya Congo, ezalite ba Congolais bazali koboma na bango na bango, ezali batu bauti libanda, ba envahir Congo, ba komi koboma ba Congolais po bazwa accès na ba ressources naturelles. Ba oye bazalaki génocide na Rwanda, ba katisi frontière ya Congo, et lelo Congo a komi victime, victime ya oye salamaki na Rwanda. Spécialement na parti est ya Congo et sikan kita ezali. Bomengo oye ezali na Congo ezali très important pour na industrie ya Occident. On a ba industrie locale, ba automobile, industrie d'aviation, industrie technologique, industrie électronique, pe industrie ba bijoux. Ba minere oyo ezali ebele na Congo mobimba kasi mingi mingi na parti est na yango. Pona ba oyo bazali ko boya kotika ba mabele na bango bazali ko boma bango tope ko forcer bango ba tala nenge nini bazali ko violer basi na bango tope bana na bango ya basi. Viol ezali munduki oyo ezama kasi koleka mingi parce que tango yo o violer mboka mobimba o destabiliser communauté mobimba o violer mwasi liboso ya famille liboso ya bana liboso ya mobali na ye. Communauté wana ebukani mobali akokalisi kotala mwasi na misu te koloba ete tokokaki koprotege yo te mpe mwasi akokalisi susu te parce que traumatisme wana eleki yango bomoni ete bazoutilize viol na Congo. D'ailleurs ezali na barapport oyo ezokobenga meme Congo capitale du viol. En même temps bazosassure que bahôpital ezala ya kokufa parce que baoyo baviole bango bazwa traitement te bakufa na yango mokolo mosusu na koloba pona docteur congolais oyo azali kosala mosala ya kitoko ko risquer vie na ye ko sauver basi na bana ba oyo baviolaki bango kobongisa bango kosoigner bango azali même kopesa bango refuge na hôpital. Et en même temps na période oyo Congo ezali envahi Rwanda ebongwani na ndenge ya kosakana te. D'ailleurs Rwanda est comme le plus grand exportateur ya coltan na mokili qui est aussi ironique parce que Congo ne mutu yebani kozala na coltan ebele na mokili koleka. Ezali na ba rapport ebele ezo ko attester que avant conflit ya Congo Rwanda zalaki na ekaka ko exporter 50 tonnes ya coltan. Lelo Rwanda zo kotisa presque 15 millions de dollars na export ya coltan. Bazo ko projeter et à partir ya année prochaine ba ko exporter ya 100 millions de dollars. Lelo Rwanda comme le plus grand exportateur ya eloko yo voisin na yazo produire. Congo a 64% ya coltan ya mokili mobimba. Minere ou eza fatal na électronique moderne. Et le plus grand réserve ya cobalt na mokili mobimba. Cobalt eza minere moko très stratégique. Surtout pour na ba industrie ya armement ya défense. Malgré que président na bango azo ko insisté que na Rwanda pe baza na coltan baza pe na ba mine. Et le commissaire ya ko retenir ezali que président ya Congo azali ami ya président ya Rwanda. Yango atala kate makambo oyo wana yango ba Congolais balingaki kolongola ye na pouvoir na année oyo uti koleka. Techniquement parlant tokoyi koloba ete aza na 3e mandat na ye par force. Batuming bazali kondima ete aussi longtemps Joseph Kabila akoza na pouvoir na Congo Kagame akoza na accès na ba minere nyonso ya Congo. Naza na rien contre Rwanda naza pe excité na ndenge ya développement ya Rwanda naza na rien contre peuple rwandais mais nandimi te kezali eloko ya malamu koniata moninga po yo otelema nandimi te zali eloko malamu ko détruire mboka ya moninga po ete mboka na yo ebonga ou bien ko sponsoriser instabilité na mboka moninga po yo développer. Il ne faut pas que des millions de personnes puissent avoir accès à
cobalt, pe cuivre. Olingi coltan, me peuple congolais aliaka coltan te, aliaka or te, solola na peuple congolais, bako tika yo ouzo ba ressources, mais pour l'amour du ciel, tika ko boma batu, ko tika Rwanda na Uganda, na Joseph Kabila ba boma na impunité. Nous sommes ezali basé na ba rapport e ba rapport ya Nations Unies o ezali koloba ete bazali même na ba preuve ya o ezali koloba les ezali na animosité entre peuple rwandais et peuple congolais na zala na kati ya sale sika peuple congolais na peuple rwandais bazalaki na oyebisabino ezalaki propreté ba rwandais misu bazalaki koloba ete pona nini ba congolais ba koyi kobongisa makamu na bango te et vous savez et que ça la passe parce que ba congolais bazomi tout na soki ba rwandais ba yebi Makambo oyo président na bango azo sala na Congo. Ça fait 23 ans que Kagame a na pouvoir et ils ont expliqué transformation oyo Rwanda ils a ko subir. Ils a ba plainte belo ils ali ko loba ete ye azali ko nyoko la ba journaliste et surtout ceux qui balingi ko questionner et ba relation na yena Makambo ezo ko leka na Congo na rôle oyo joaki na génocide et yango kakate. Ils a pe crime ko protester. Bon, ce n'est pas que ko protester te mais vous a responsable ya oyo ko yela yo après avoir protesté. Et ils ont été prisonniers politiques au Bazali Kuna depuis des années. Et les membres de l'opposition ont été depuis l'aéroport, ceux qui ont été zombies dans le Mboka. Pour la Kisa, moi, si on a l'obéla Kibino, quelques mois passés. Again, don't worry about that. We have a constitution in place. Is that a yes? No, it is a broad answer to say you don't need to worry about anything. Not long ago, Kagame's administration amended the constitution so that he can rule until 2034. This is 2017, right? So this man may technically be the president until 2034. And of course, for this year's election, they made sure that his banner was everywhere. But for other candidates, they were not allowed to have their banner wherever the president's banner was posted. So wherever Kagame's Donc, banner was posted, they were Kagame azalaki na babandero, mango bazalaki permite ya kozala na babandero na bango pembeni ya Kagame. Bapesa ki bango kutukaka 3 semaines ya kosala campagne. Kaka yango te, moko ya basi oyo andimaki kotia candidature na ye quelques jours après ba photo na ye ya motakala ya bolumbu ebimaki partout. Try to undermine my campaign. During the collection of the signatures, the people working with me were harassed. Some were put in jail. They were told that signing for me was treasonous. In fact, na yango bato mingi bazali surpris te ke bato mingi bayebaki te bakandida misusu bazalaki na élection moko kaka oyo azalaki na campagne bato bayaki kaka presque 100 yango bato mingi mpe bazokamwa te ke Kagame nde agagne baélection oyo yango nalingi koyoka opinion na bino est-ce que transformation ya Rwanda ezali justifié mpona komona ke ezali kodépendre na bamor ya bato ebele bamilio de personnes na pays voisin. Mais avant de répondre à l'église, on dit qu'il y a des gens qui ont des voisins, ils allaient pour couper sa batte. Question n'a pas été faite. Au cas où il y a des dirigeants, ils allaient décrire comme un dictateur, mais ils allaient développer des gens. Et question n'a pas été faite. USA a yebi malamu ba violation o ezali ko salama na Rwanda mais bazali ko pesa mbongo ebele na Rwanda à chaque fois et na retour bango bazali ko zwa ba coltan o bazali ko utiliser na ko salaka ba téléphone ba avion et makambo ebele ebele pona nini UN report but since 2000 the United States have given Rwanda $1 billion. Why is the United States supporting a genocidal government? The US États-Unis d'Amérique azali ko décrire Kagame lokola tyran moko mais ami na bango. Pona nini États-Unis azoko soutenir Rwanda na Uganda? Oui, parce que bango bakoyi kosala makambo yo biso moye to kende kuna kosala ezate na Afrique. Bango bakoyi kozana basoda bakende kufa pona biso bakoyi kokende na bisika oyo biso moye to sala ezate donc bazali lokola ba proxy na biso. So I want to know what you guys think about this, about the US and what's happening in Eastern Congo. Again, you guys know I don't know much. Guess what? I'm just keeping it real.